Amoureux, amoureuse de ces beaux sites, vous qui adorez vraiment savoureux nos news au complet. Toc toc, je suis Nora Kalonji Laoui. Dieu merci de m'accueillir dans vos maisons. En tout cas, c'est vraiment une très grande plaisir, un très grand plaisir plutôt, donc de la Ouija avec vous aujourd'hui. Et raison pour laquelle je vous demande déjà de ne pas zapper, de rester toujours branché sur Ressort Mag, vous ne serez pas déçus, car nous allons passer quelques temps de joie, quelques temps de gaieté et surtout quelques temps de s'informer. Laissez-moi vous dire qu'il ne s'agit pas d'un comédien, il s'agit plutôt d'un artiste musicien précisément. C'est un animateur de Félix Wazekwa. Voilà, c'est avec lui que nous Ouais, bonjour, Noah Kala. Boni. Très bien, quand tu sois là, grand porte Nkolo dans Kitoko. Très bien, yo ba très bien, mais non, moi, on est, ça ne va pas parce que Mikolo boyo na te. Yo nga to kana tsande. Boyo na te, eloko na me, na marché te, banda bo boka film simba donc bo fa na bino. Ah si, tout, il faut bo nga to sa tini. Donc to to bi tchelo au mo o za na na succès éternel. To mi selo na loyenge te de père ke kolia pe biso moko. Potara eloko wana. Obanga pe. Oh, mais eloko wana totya deya bar likolo. C'est eloko deya mondele akoti na PlayStation ya FIFA 2018 oyo ezobima bakoti fimbu. Depuis histoire, depuis nzambe asala Congo, animateur moto na asamba mo. Gagné combien biloko? Te wana nazoloba non par rapport à eux, vraiment gagné na to na Afrique. Mama gagné il faut beta mimi soum tana ba ba pays oza oza développé. Comprends? Tara même na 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 bon, il y a le maman moko donc so ba pays développé ngo mo ndé mususu. Tellement toi en Afrique, il y a bien l'est, mais c'est bon na Afrique mutu pasi, Roma liboma. Donc et le mot tu fais tout qui nango temps ça attend nango parce que film na mi tu na biso dégâts tara depuis bimaki 3 ans et qui 4 années et silaté. Et puis ce petit temps surtout ça album na so malembe pina boa mabe to papa lentement lentement parce que to c'est na loyenge te tout d'abord likolo. Donc, moi, imaginez tous les gens qui ont été en train de mais na bar na so za film te ba ba mais na masanga te amene so ba solo te bu ta la match te ta dernièrement surtout ce match à Léopard donc on sentit pas ba na haut ba zo na vunde ba ki stade ba to na ba ndeni ba ma on a film eh na za on tient to ka ba ki no kadin eh kadin ah za ba vandi ba no mais masanga c'est ka ba ka ba che ba isoko sakani donc deux fois te hello moi boy donc tout fait on te ya moto tikela on tanango et puis permettre puis biso to temps aussi ça album surtout ça bois mabe pourtant on est bima eza sous dégâts. Alors album la bino bois mabe yango eza na combien de titres? Bon pour le moment des vraiment boy nous te fixer non ba, ba, ba titre te parce que les albums o bapesi biso nyonso ba chance to tia ba nzembo biso. Oui, mais non, bon, pas ba leader, hein. Ba, ba, moni, tant musique est fouta sous bien, te, ba, comme au CD, ba nzembo, pas ba musicien. Tant musique est no fouta bien, ça rarement ba pesa musicien nzembo. Siko. Non, bon, bon, on a évité, bon, bon, moi, tu vois, nzembo, ba, non, on peut aller, ba, na kala. Non, ba, ok, jazz, tout, on peut, ba, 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 l'homme, ba, ticket, ba, ma. Façon ampleur nango yes et comme en tout cas ampleur nango leki par rapport à nous ba lwambo wana. Ba leader ba comprendre que ba petit na biso pe na ba, ba musicien. Il faut pas bayoka bona ba œuvre na bango comprend il y a, il y a pe idée moi bien parce que leader attaque non ba petit na baza boye so na za charge à bato nyonso nga moko ya moi pas soit tricage. Et biso Tricage plutôt. Biso ne za déjà à album mes articles oh ya ba musicien te biso za album qui trois PV. Ce qu'on est za na donc ils oza danseuse mutambunda. Mutangongi au clavier c'est ketchup. Bango tout à ketchup virus ketchup a tché ketchup de oh so a tché tout za deuxième chanson et pour toi tchanze mumo boy na I love you aimela ki Alain Mukulu. A tchanze mo déjà au za deuxième chanson non tcha donc ba biso ba posa ka bato moto nga te ya denga so na chance mo foza na nzembo puis faut moto to soigner na bien donc ça te na kama una tamba loinga yembelo po bo sendente mais tout to cha boyo kango na ba danser so na moto na ye ba associer ki to ko cha na ye de Dieu déjà moto azwami on so manzembo te ba bazali te nga nga ne na banzembo na banzembo ba te ba na so na bango ba bazali. Ndenge mimi otanta bakomona bango te boyoka, mais bato baza na bien déjà oyo toswa na bango, boyoka yango. Donc nde tobanda verbe, botuna te epai bake na mbonda. Ntango ebeta, boyoka. Mais bato baza déjà na osola bango mpe baza mposa baya lisusu tosola na kopesa numéro, baya mpe basoli, parce que il n'est pas trop tard. Naza bonanga capacité otia ata 3 nzembo na album, parce que na chef d'orchestre na wumeli na mpe doyen, et puis album eza ya biso bamusicien. Donc oyo omonika, ntango apesa numéro, aza na mposa nzembo, aye bit bona banzembo neti nga. Banzembo eza yango ebele wana. Wana combien de chansons? Naza yango ebele na artiste avini mombe. Oza, pourquoi oza chef d'orchestre yango nde faut, il faut ozala nini ebele comme tu veux? Ah. Donc eza mpe na bamisusu, peut-être na minute oyo mpe baa na groupe na bino, mais baza na banzembo te. Parce que wana eza selon motu na motu. Tia nde tobetaka, boza yo oza animateur, oza na bacri te. Nga soki nasala neti nga kopesa bacri esima te. So oza artiste mo, ifo ozala babiloko na yo. Ntango babi posala album, oyebi koza na banzembo na yo, oza na baparole, otravaille na bona. Neti nga aza na banzembo na ngai, eza yo na biba oyo nyonso baza na mposa nayembela bango, bakobenganga mpe na numéro na ngai na +243 81 91 89 741, +243 81 91 89 741. Bozwa ngai, parce qu'il n'est pas encore trop tard. Toi en plein studio, tu travailler déjà banini. Donc oza mposa nzembo, abengi. Banzembo ya kitoko eza yango, ozwa ndenge bato ebele mpe baosomba deya, bazwa deya banzembo. Alors neti ye moko Monstre d'Amour aza te, botikali, est ce que bozo répéter toujours? Mais apparemment namona na baorchestre mosusu, ata leader eza te, mo baproduction ezalaka azalaka. Bino franchement, leader aza te, ezo vraiment que non, Wazekwa n'est pas sur le terrain en tant que yo chef d'orchestre, po ani boye? Na Congo mobimba oyo, eza orchestre mo te so leader aza, babeta ebime barépéta, à part biso eyaka Cultura Pays Vie. Na orchestre nyonso ya Congo, orchestre so leader aza te, babeta te. Betaka. Babeta baconcert te, lobata mosusu baorépété ntango moyosana. Biso nyonso na kati ya Congo te. Sikoyo bino nde bobeta baconcert? Biso les experts, okati babenga so les experts de Cultura Pays Vie, toza deya bien formé. Biso obeta baconcert so bazo aza na poto, asali ba 4 mois na poto. Biso baorchestre tout na baleader na bango. Sate ma journée de la femme, orchestre bozobeta mpasi, orchestre bozobeta mpasi na baleader na bango. Biso mpe Cultura Pays Vie, biso moko tobeta na bafikine a na babikapi plein à craquer. Tobeta na basiège nyonso wana, baplein à craquer sans Monstre d'Amour. Puis bato bakota, baoteka babiloko, babiyama mosusu, oteka melika pepele. Donc na Congo toalesele, tosala makambo wana. Bamosusu ezalaka ata so leader aza te, baorépété, mais bana tokabeta concert te. Mais sikoyo eza ke toza nde na studio, tokomélange mélange makambo ebele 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 te, parce que tosala eloko moko eza album. Oyebi bafilme ozali nango single, mais eaccroche makasi, etiki. S'attendait même pas. Te. Osa makambo esali. Biso deya tobinisa deya mokili, tobinisa so deya bo bakristo na bokolo, bacri nanga nyonso bato babina yango wana na nzotama ti bamoto aliboma liaka na fulu, bacri tourne oyo na bwaka, bato babina yango. Mais eza sikoyo ekomi na badegré mo boye, ekomi na badegré mo international. Donc eza tellement, eza babiloko Nzambe atindai na WhatsApp yango esalemaka baboye. Omoi ti lelo na minute oyo, bastar ya minene na bapoto, ba MHD, bakoma interpréter bafilme na baconcert na bango. Eloko esalama te depuis animation ebanda na Congo, nano esalama te. Bakomi kotuna ntina ba PlayStation. Olieli yango mpe? Eya damas te na olia yango ndeni. Mais babi mosala mpona kozwa mosolo te. Yo siko natuni na cri na wana esali ampleur, esali buzz, yo moko de toi-même ozwi mpe barendement? Asala neti nde nakende naluka bajoueur nyonso o matin mpina moko obina film, pesa mbongo, o bakambo na moko obina film, pesa mbongo te. Te, mo eza œuvre nasali bacongolais. Nga mpe na congolais na patriote, tosali bacongolais plan bodondwa nango, lobango ta fali borégner yango nde bolingi. Bato ku oyo nde nakosenga bambo ta mosu yango porte bango baplainte, eza neti ba MHD, baétranger comprendre. C'est un Français, aza millionnaire, aza na mbongo ebele, ana double disque de platine, mais amoniki na concert na ye, aobeta concert makoki te, fo nakotisa fimbo. Et puis atya na son na biso, ainterpréter na voix nanga, comprend. Bato neti oyo bato bakoti na baPlaystation wana, bamindele bakoti na PlayStation normalement na ndenge mabe te. Eza œuvre d'esprit ya biso. Nga mosusu nabwakaki yango soki bord na PlayStation, ekotisa bamillion de dollars, comprend. Moni bato akóma bamillionnaire na poto yango. So ba bato mo baraisonnablement bien, aa te, créateur ya bon azota mwa 1 million oyo bakomisa ata mwa millionnaire, mais ma trop. Mais mpona bacongolais, bajoueur na biso baa na plein droit ya kozwa babina nde balingi ya kotumba, kokalinga, kotokisa, parce que eza œuvre na bango. Ba bacongolais, bacomédien tout, bozwa bino au moins otala bafia so bangalufa babeti na publicité ya mingi. Mais soki bato moko lokoso, tongoki mbongo biso na bavoka odia mingi, bobeti bongo na biso, opesa sofi mbongo te. Ya œuvre, bacongolais bazwa bango, basepela yango. Moi mpe ezomataka, ezomata. Bayannick Bolasi basalaki yango publicité na Yannick Bolasi, abetaka yango na publicité mo bamiliki mo omonaki. Donc esali babuzz nango. Donc tellement bakongo tokolandela bango te, eza œuvre. Bato tokolandela mingi nani? Bato ya libanda. Mais mingi oloba te, bozelaka boya mabe ezoya. Banzembo na bi ezali, bokoyoka bachanson na ngai, boyoka bachanson bamaster. Numéro yango dessin apesi oyo aza mposa bima, oyokaka. Eclipse, ntango ozokumisa, ozoloba naza na bachanson, bapesi nga chance ya osala banzembo. Biso nyonso nde toza boye, ata yo ondima te, cameraman na nga pati akozala d'accord. Banda toyebi Monstre d'Amour, asalaka mingimingi promotion peut-être ya bagénérique, bachant. Tosentaka vraiment, tosentaka vraiment bino te na terrain. Chanson vraiment, en tout cas promotion ezalaka te. Obanga te ke non, ndenge osala oleba mbongo bato. Est ce que yo mondo de toi-même ozala prêt ya koassumer responsabilité que non, attention, Monstre d'Amour asalango promotion te, ngai moko Eclipse osala? Banzembo eza banzembo oyo bien basala promotion te, eza banzembo na banzembo nanga te. Ah, ok, wana sikoyo yo mondo olalela coussin. Banzembo bazekwa ya bachanteur na biso mosusu oyo eza musique. Ntango obeti plan, nga koyoka TV te ke loba naboti wazekwa mokolo orchestre eya normal. Na koleka TV, nalekisi clip ya Pito parce que c'est lui le patron, patron na biso Pito, Pito Lukaya. Bato babi nango bayoka yango, ebeta, osentir ke nakolekisa yango. Mais nakolekisa nzembo ya musicien na biso te, nalekisa baœuvre oyo yanga parce que eza bon. Tosali biso moto fa bunda promotion na ye. Nga aza Yesu, comprendre? Nasala bacri, bacri eza na valeur ya banzembo ya bato. Ta cri neti fimbu na ndenge mabe te. Nzembo oyo na minute okocompare na film na baalbum ebimi ebele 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 ebele, bachante mosusu batie mpo na minute. Soki oke otie baya mike mikobo na balabala, soki osakani mwa bandi fimbu fimbu chicote. Mais moto so otya micro boye, nzembo mpe amayiki ebeta na bar, eleka mpe na TV. Mais tya mwa moke micro, mwa moke, oyeba te. Parce que otono osala banzembo nanga mpe bomona nous bocomprendre ndenge tobana verbe batuna te mpe bakei na mbonda. Ntango ebeta, boyoka oyo Yesu. Donc makambo nanga to ezalaka kitoko. Donc nde bacri nanga esimba, nde mpe banzembo nanga ezala. Donc makambo naloba oyo, PDG Ali Maimona ayebi yango depuis l'Europe. Parce ozali grand, grand patron, boss vraiment, PDG Ali Maimona. Bapasi oza basalutation na yango wana. Docteur Guillain le Bourgeois, Nzambe ya loposo, yebi masolo. Papi Kelly, patron boss, chaque le 30 Alexara, Terrifin qui somme, Sarah la famille qui somme, oh Cavalar, en tout cas, merci beaucoup, na pati sali, parce qu'il y a sur ma caméra, oyo. Alors, équipe, tout maintenant, le solo orchestre. Confrère na yo, au boire na ye, Abela, Tisiko, na ebité, azwara traitement, to azwara traitement te? Wana sikoyo faut kotuna famille na ye. Yo oza collègue na yo, oza chef d'orchestre. Tant que y a un ça ne va pas, yo oza chef d'orchestre, on a droit ya expliquer biso. Il fallait ma question, il fallait botuna, il fallait botuna yango ntango azalaki na charge na biso. Soki na mito azala so na charge. Oh, azala seke aza so na orchestre na bino te, longwe? Mpona na ndenge akolo tolongola ye te, mais miniti oyo aza so na charge na biso, parce que biso ozwaka ye en charge na makambo nyonso, kobanda na ye moko motu ti na bana na ye, parce que aza moto asala epa na biso. Comprend? En tant qu'entreprise ya monene, tozwaki na charge ya makambo nyonso. Tokendeki na bahôpital to malade na ye ebandaki ye, malade ya misu. Ntango ebandaki ye nde bablague, tomoko nde bajeu bilo mabo. Mais tozali tokende ma mpa ophtalmologue ma ya solo. Hôpital yango ezala bakota Njili kuna na kati, mais bakota banjili batia baspécialiste mpena ya misu. Tomema masa kuna, batraite, azwa traitement, tout. Médecin ma ba mais ekukeli mo abimisa mbongo na ye, mosa abimisa mbongo na ye po biso na culture toza na contrat, toza na hôpital, toza orchestre, toza mabe na toza hôpital na so Promedis, toza na contrat na bango ke oyo nga mise mosanga yango bota. So boza na kino kika kuna, bapesi oka bon bien, oke kuna oyo mise obeli, oleki kuna oyo osali bosali bosali bo. Mais soki okola kuna, ekoma makambo ya misi oyo, tomai mpe baspécialiste, tokendene kuna bani ba mais c'est pas tala nde aza boye. Namoni tension misu na ye eya trop élevé, faut abana kozwa batraitement. Masa azwi mpe batraitement ya ti mpe esili mpe nye. Mais baki mpe examen suka, médecin abi: "Oh, ndenge eza mpena boye, tension miso ezongi sikoyo normal." Il fallait amona oko azomona te. Donc il faut ke yoswa na famille na bino parce que yeso makambo ya médecine te. Moni ezalaki bu masa mpe azongi mpe palin masa ma. Toyebi mpe otala mpe masa, tozomona nde bavanti. Ah, mais tokotala ma masa na palin ma boye, namonaka te. Vrai mpe tosoli na ye bia, naomona te bobo. Ah, mais chaka sikoyo biso nde toyebi tozozwa solution parce que Bapesi so numéro, tobengi kuna na mitia, tobengi bapasteur, baprophète, bamutombo, tobengi bapasteur na solo oyebiki basala na babese oso oyeni ma deux fois te. Donc oyo mokili eyebi so oye mpena boye ko mbamo guérison. Tozwi mpe barendez-vous maka mutu na moko so na bosali komona ye, tobenga ye, ok, lobi bozwa ye, boya na ye. Ah, tosoyi mpe na masa mpe totikali mpe mwana, toyelaki banini po mwasi mpo azwa charge na ye mpe ya bana na ye kwa, atalaka ntinda mwa mbongo ya bana biloko mwa bongo. Pa esalaki lobi nango mbala moko bu tobengi mpe alo ndeni koshaka. Bon, oade après toza kozwa mpona tokende, okende nini, tokende batre, tokende mpo bapasteur wana. Toyi mamo te, botika noko na biso, abi botika ye mwa epasi na okende na ngai. Parce que biso tosala neti nini, toa famille biologique neti biso tozalaka famille musicale na, donc nani cousin na ni ni soki nani, donc toata na lien moko ya santé, mais toyaka lien ya famille ya musique. Musique ya deuxième famille na parce que noko na bango boye, nga kota guerre na noko ya bato ekoma, nakota guerre na famille ya bato, nga mpe na famille na ngai bien solo na mamo bana oui babi bobobe, ok. Donc oncle na bino bolingi bomemi, donc oncle na bango abi botiki siko ntango abeki oncle abi ayebi mpe so omema ngai. Alors ndenge bokabwanaki ti ntango bino bozongi après 2 ou 3 jours, botunaki ete ke non, oncle amemaki wapi? Ntango depuis kata makinene kaka ekomaka so bamise babengi bayamba so biso na telefone, tokomika chaque ozwi chance oyamba ye, allo chaque nde te masa mpasi naza mwa ça va mo mwa bobobobo, nga avanda na masa, tovandi toswa na boye buna. Ah, chaka ndeni yo moto omona te na boye baolekisa ba air na baéglise des noirs, baéglise mo ezangazanga ntina babeta bakitiakatiaka babiloko mo bamesa bashimo boye, oma te ya badistraction. Masa fungola miso, fo tolongola tokende mpasi mo boye o te masa te mpasi wana nazali ondie masa nde bambrie mutu naosantika bon ya mama famille na bango, bango bayeba Nzambe alimbisanga nga zo baonga namonaki ba masa oyeke bobo tala wana mapinga, donc motu nanga tobwaka na tokende bapoto bani ba Barumeur mpe komeke non, eza éclipse, moto asali boye mpo babwaka na moninga. Wana babuzo mo ezanga ntina. Sikoyo neti eza navandi sikoyo, nabomi chaka miso sikoyo mpona sala yango sikoyo neti nini? Donc ntongo nde sikoyo chaka sikoyo miso nde ekufi sikoyo, nga sikoyo nazwi neti nini mpona mito miso eza kokufa sikoyo, esali sikoyo nini na vie nanga? Nanaka nini azala na bato babina bango kaka nde babinaka deya mokili bandaka babina na bango. Donc eza barumeur mo bezanga, eza barumeur ya buzoba ya kibolole. Yamoni Congo e avance te, ya l'échec na mamutu, ntina mama bamapa kaka oyo Congo ya l'échec. Ata ko Braza pamba eleki biso mpo nini? Boni masomo bezanga ntina, buzoba. Bato ba bamama baseye bakoka mpasi masa bango miso ekufi, baluki ye basolution bino bomea. Sikoyo banda banda wana bosololaki non, bamelisaki bajus, bamemaki na baéglise de noir, mais quand même un mot ezala ofandi obengi master na yo, comment tu vois to? Tobengi babuta, tovandi na jour, tovandi, totuni chaque aya nde sikoyo o te mpasi naokende moi ça va boye, ah moi ça va nde oyo nakomomona moke moke, ah chaka omona moke moke petit frère mo azali na permet asinga asinga éclipse te vie akosa amona te. Esi chaka bon so ozomona nati pola couleur ani, oh masa nanga couleur naomona te, masa na biso moi chaka tika baventure ko, tika baventure, faut tolukela solution bien bo toke ti tonga tokende mpe apase oncle bango aboyi. Ekomaka so obengi aire mo bozwi moto mosusu so misi aketali kuna so aza na kati ya église wana o mise te, bakota te, bakota te, bakomosala babilo mwa ti babimisa image mwa tike biso tosalisi babilo nyanga. Donc omoni kaka bancor so baza na mposa basaluka faux, bakende taka na bie. Ah boni toza na Congo mpe na 21e siècle, baéglise ya badanger, bapaster neti bawalesa, bamystique, bavienne bamutu moto tala batv, bapaster baebele awa. Donc même en face ya palais nanga mwa église pasteur Marcelo deux fois te. Donc osenti, donc bato baozwa baguérison yango kutu oyo ezalaki kutu grave bongo, osenti ke moto akufaki, akomi presque mort, basambi alamuki. Biso toza na musicien biso moko Fabrice, omoni kaka nde mamo eza tellement toa bamusicien, tobetaka musique, yamoni babulu na biso ma trop ma. Donc mamo ezalaka, il faut ezalaka na Afrique et puis précisément kaka na Congo. Masa na mare bango azali na Bandundu mpo masa tozwaka na Bandundu, mare bango azala bela fort, ekoma aire mo mare mo ekoma ema bongo na basoir mpena boye bu mare bango nako akufi mpena ko donc pema meke apema apema surtout aire mo bu azonga bomoi kaka bongo. Sikoyo babulani a te omoni mwana na ye ya musicien po tant tokende beta Bandundu, tozwa mwana nete one kini bazoka azwaka bakendani Kinshasa esi oka bamisa bamaseka moto asala bongo mpo aleka ye bu baobenga mpe fantone masa Fabrice mare no boye boye. Ah masa mama abota courage ti Bandundu owo pa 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 bu bake mpe mama, ah bake luka basango ti pa basango baepa epa basango batali mama nde eza boye, bazotake na famille, botika kokosela mwana bato makambo. Toyebi mpe na moto asama boatake na famille bango, bozala to baprotege na mare papapapa, basango babengi na bafamille, basi bokende boyesa motu boye boye, ye moto asala makambo boyesa, atika so asali so atiki ta oda ye comprendre. Batenda koma moto bake mpe bubu na miso masa ya bamare, mare ya masa nazonga normal mpo oyebi kaka aza ministère, faye bakosala biloko moko bocomprendre. Donc moto omoni moyeni tokoswana famille bashaka te. Donc oba neti ndeni ekomaka so oyo otala o moto yango asala o te, moto yango akangi basuki mpo shaka mwana esu te, akangi basuki, aza pembe, aza boyeboye, ah ministère akota te. Bon, neti miko toyoki bakende place moko na Semba, balongoli, bakende so na Bakongo, bazongi so na Kini, bakende susu wapi, yo comprend. Donc bomema moto na badistraction eza oyo, basolution eza kaka liboso liboso nyonso, baeglise ya badanger eza soki eza likambo ya molili oyo biso ozalaki, biso moto osalaki yango mabe, kaka baplace bokenda mpona bazongiselaka biso te. Donc ya mambo ebele eza kati, so bolandela yango mwana makambo mosusu osanti ke non, makambo mosusu intime ya ye moko, même nde tokai makambo mosusu na be tona batv maka to même mwasi na ye gafe, osanti ke makambo boye. Donc wa moto baviso otali kaka balingeli ya masa boule. Donc mais biso la vie continue, toza wana, totala bango kaka jour bamwa mpo bapetisa mamo bayaka ti le pa président bakolela na vie chief yebisa na presse pardon, bazwa so chaka bo tondimi bino, bozwa ye, bolongola boke, boluka ye solution, parce que ndenge bazwa ye passe dans distraction ya distraction. Faut famille nango apesa accord ke tolembi na biso, tokoka te, bopesa biso mwa kaka tomemi mpasi moko na seconde ye amona na ye comprendre okwa baboya bango maye pourquoi baboya. Mais nandimi ye so mona famille na bondima mwana natikaka kaka aveugle, banda tambola ye boye mpo ezala ntango so moto abotama ye mwana moke azomona te ti azala bela malade ya miso na age ya ba 3 ans, ba 4 ans, ba 5 ans ya mosa, mais kaka boye mbamo mobunaki mokolo mama aveugle aboni ko comprend. Donc biso totaka na miso parce que tokobunda famille na bango te. Donc au grand frère bango tayi poto ayaki jour ayaki matapara ayaki mpe torépété pa presse omaki akotaki baye basoli na président te, so basoli aye kaka na basoli soli na ye papapapapa po mpo ezala baki nga aza déjà prêt ya matotinda chaka na poto, yo sala démarche ya visa, nga na futa chaka billet, akei miki ya kozwa batraitement. Bon, tozalaka totala bango baoyeba oyo parce que aza mwana bango, baoyeba soki aza na souci na ye, baluka azala bien. Alors, ok, esalema mpasi, esalema mawa, mais topesi kaka nyonso gloire na Nzambe, parce que aza mettre temps mpe ya circonstance, ye moko ayebi nini ekomeli chaka mpe nini ekokomela soki eke chaka omona ezalaka lokumu ya Nzambe. Alors monstre moko ozonga na Kin camp. Monstre ozwani kaka mingi, tomoni tema mutu monsieur Google, moteur de recherche, aza musicien, aza moto mpe motu esalaka bato. Akoma kaka ti sikoyo, akoma kaka. Le livre de Cécile dans le livre de Cécile, les petits bonbons de la sagesse à ça, comment comment ceci eza les petits bonbons de la sagesse, eza livre mo oretrouve makambo nyonso mokili. So oza mposa baconseil, elo mo ya conseil par rapport à ma vie, omona yango, vie amoureuse omona yango, so maconseil ya vie ya boye omona, o makambo ya Nzambe omona, o makambo ya musique. Donc englobe tout na kati, les petits bonbons de la sagesse. Donc je esilaki, totali Kenya, tozali na Kenya, tosali tosali un mois et demi, tobeti baconcert, tosisi, tozongi boye, tobandeli na boso ya travail ya album. Mais sikoyo maison oyo ezobimisa livre wana na France pour deuxième grande édition, France moto ebimisa yango, babengi rapide, non, ya faut tosigner baclause po tosala pochette. Moi akende rapide pa signer baclause wana et puis livre mama d'ici là azoya mpona faut tobanda tosisa album mpo. Donc nasi bakangami te, bomona po tosisa nini oyo, tosisa album boya mabe, botalaka générique ya boya mabe. Donc oyo so titre yango eza nini? Épaisseur ya molili kami te. Donc wana générique ya phare, générique phare ya boya mabe, épaisseur ya molili. Donc bafana so bozala épaisseur ya molili ezoya, bozwa yango, donc bosepela deux fois te. Alors Eclipse, en tant que chef d'orchestre, oyebisa biso no ogéra no groupe ndeni mpona minute neti monstre aza te, ogéra groupe o nde nini? Parce que eloko kozala lokwa chef d'orchestre, surtout soki président aza te, koassumer responsabilité ezalaka charge. Yo sikoyo ogéra yango ndeni? Te, ezalaka ma charge te. Bato mosusu babulaka yo kobulona mosika te, mosusu eza charge, mais eza kaka ke toza déjà na règlement. Yo so oza chef, bon, oza protégé par règlement d'ordre intérieur. Toza na règlement, ezala na bamibeko. Ngambo na biso na basoko pati pati fimbu. Donc même na boulot mpe eza bongo, so osakani ozwa yango. Opesaka mpe basuspension? Ah, table koyebisaka napesa te, ezala bamosuku bazala ba 3 mois, mais je te jure. Bamosusu bazwa mpe ba 2 semaines parce que ya boulot ere maseke ya mase toza so bamasa biso tosekana na biso, tovandi mpe tosala baaventure, tovandi mpe tobaye. Mais soki tokomi ere ya boulot, faut seta na mbrusu. Donc face sikoyo ekoti, bandi sikoyo boulot. Donc soki mwa gaffe opemi, so mwa bopemi, mais baya tellement mpe bapi mikolo babiki te. Totambola dehors ya mibeko te, faut totambola kati ya mibeko mpona de peur que aza suspension, bien punition mo bien blâme. Bayebi so aza na mwa compte to abenga lo chief te na boyeboye na mwa compte ta mpona likambo ya boye to alo chief na émission na mpe na bajour nanga totravaille na bango nati set and play chanteur na biso aza chargé ya discipline, indice nike azali deya na biso, travaille na bango mpe na bato ya bureau. Donc ekenda nango bien. Déjà mibeko déjà eza na mpe tobeta orchestre moto ya mayele. Donc eza vraiment passé, eza musique, eza monde ya bafu et puis eza nango monde oyo engloba makambo nyonso. Et puis même nde tozalaka mpe bambiance, eza nango bato mpe bakoswana na bango po tona biso ba être humain, mais loi, la loi reste la loi. Donc totambolaka bongo, ekendaka bien. Sikoyo neti ntango bosala baclip wana, bamusicien na badanseuse, ntango alatisa badanseuse wana? Oh, na balasa bona neti na ndeni? Non, neti ezalaka que non, badanseuse bolata boye boye boye, parce que tomona badanseuse bazoka basexposaka te, tu vois. Ce qui ezalaka na mwa mutu moko boye, soit chef moko boye, je sais pas nani vraiment, que non, alobaka que non, na azalaka chargé mpona habillement badanseuse. Te, wana eza ma idéologie te mpa na ye moko, mais c'est Google. Déjà ye aza motu moko aza na croyant et puis aza motu moko intellectuel. Aza bamasa ebele ya mikonzi, bamasa ebele bakata baodirige mboka oyo, comprend baomona te ke babilo mwa buzoba na bamusike na ye. Yango moni biso eza deya ndenge na biso. Badanseuse na biso, jamais, même na rep, soki na rep omona danseuse, jamais ata ndambo libumu ekomona te. So emonani, obina te. Donc eza tia conception tosala so tovandi bango badanseuse balata nde te. Tomoni tour, il faut tomoni tour, il faut maputa. Ah, bango babina batongi bango maputa te. Tomoni tour, il faut bolata. Donc ya biso mo tobula yango parce que toyebi deya idéologie orchestre nde ezali. Bafille bokolata, bokolata moitié nu te. Après soki tokomo décide, bango mo mpe baza bafille te, bayebi deya idéologie ndenge ezalaka, tolataka boye. Bakodécide te, tolingi botongela so genre, tolingi botongela so genre ebe. Bango bake na bato ya bureau, bake mpona bateni ou bien basali bango, bapesi goût na bango, bacommande bon na poto et voilà. Voilà, alors je crois que non, essentiel déjà tolobi, to comme vraiment na suka et ça vraiment bien op ça programme na bino, je sais pas ba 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 Donc jezaka kino to un studio tosala bwa mpe. PDG Ali Maimona abi kala mingi te, bato na te mpe baki na sentir yo PDG Ali Maimona. Nabosani te Fire, Fire oyebi ka simba bafere wana, Fire mpasi ozali des fois te. Beti Masengu, boyebi jean nde ezali nde ezokendele. Apesi su mbote epai ya Dr Guilhem Le Bourgeois, Nzambe ya loposo, des fois te mpasi oza. Bien. Ye bande bande. Ye aza motu moko boye. Donc ye, donc des fois te, donc ye moto oza boye olava, mais soki omande Michael Jackson, faut kutana docteur. Kufa lobi so nakomoka Michael Jackson. Te, wana sikoyo na ndenge Guilhem Le Bourgeois. Donc comme ça sozo na mabule, ah, o moyi moto esoya tosanza. Donc des fois te, Guilhem Le Bourgeois na Enik, je suis Kakuji na Canada, yebi kaka ye terataka te. Alain Mavinga, Playboy, Papi Masuta, Umberto Kitabazo, le notaire de BX. Namoni bongo lisusu ye moko Chiko Lubanda, deux fois maître. Chiko Lubanda. Deux fois te na Calgary na Canada. Et puis namoni lisusu bongo ye moko nani Napesi mpe madame mbote, azalaka na Kini, ata na Kini pesa mpe mbote te. Napesi nani? Eclipse. Okimisa na kombo nani ya napesi ye moko Fali El Jibu, masanga na États-Unis, ba joyeux anniversaire El Jibu. Napesi Sandra na Sandra na Australie, Sandra Queen na Australie, bambota trop. Napesi lisusu bongo trois fois fille ya catalogue, Sarah, Sarah la merveille, bambote trop. Et puis napesi lisusu bambote epai ya nani, Dani Bokombe Tsunami, président d'homme na Lille, président d'homme na Lille, nabosani yo te. Et puis Priscilia, hein, la Brazzavilloise, mwana Ponton, et puis Pascaline, Pascaline plutôt, Pascaline mwana Ponton, mwana Brazzaville Ponton, na bino nyonso na groupe privé wana. Napesi bongo susu bambote to pa Gilles Masa, mopepe ya sika, nabosani yo te, maître digital, Ferrol digital na Maroc. Et puis na numéro na contact encore une fois po obeyanga mpona masolo ya banzembo ezali plus 243 81 91 89 741. Bobeyi ngai, tosola, todéveloppe masolo mpona bwa mabe, bozwa banzembo parce que ezoyindaka mingi te. Voilà. Oyebi ke Bruno Lubika mpo olanda biso, Bruno Lubika argent propre, Bruno Lubika argent propre, olanda biso na miniti oyo na Ado Mouanga, chargeur professionnel. Donc on est ensemble. Voilà. Kili ya bapapi, patron, boss, boss, patron Rifer Kisombe kutu komenga te wana. Quand il s'agit de la famille Kisombe, bato nyonso bakangami na bango. En tout cas, merci beaucoup à toi, ma chérie, ma copa que j'attends impatiemment, yora senga kiula la madre babi mwana poto solo kaming ta okita kin juste pour na copine Nora Kalonge, ça bien. En tout cas, merci beaucoup à Mike Luzadio, l'homme qui manipule le mais son bouton à la fois à monter émission dans 5 minutes à solution. En tout cas, big up à toi, Mike Luzadio. Merci beaucoup à celui qu'on appelle Franck Kalonge. Si vous nous avez vraiment capté 105 chez vous, c'est grâce à celui qu'on appelle Pati Salé Salé Bati Babi Eric Bongo. Merci beaucoup pour l'assistance, Babi, et ça la vraiment bien. Tongo sala eloko, tongo sala mosano bien, ozwi ape na bato pembeni baza koassiste, esalaka vraiment bien. Merci beaucoup na bafanatique nanga nyonso, place nyonso bozwami. En tout cas, quant à moi, retrouvez-moi déjà prochainement dans un nouveau numéro avec un nouveau invité, surtout, surtout toujours avec la même présentatrice, Nora Kalonji Lawich, que je suis le Bani Eclipse. Président ya diaspora, nouveau président oyo, parce que élection esama mpona président ya sika ya diaspora ya bacongolais na Kenya. Naosengaka bato nyonso bovote Jean-Paul Ilunga, le boss, le méga boss Jean-Paul Ilunga na kati ya boss na. Donc ye des fois te na mitu omoka so obwaki ota na otindele misi. Kombo nani? Jean-Paul Ilunga. Jean-Paul Ilunga veut dire okoti nyongo nanga Jean-Paul Ilunga. Soki nga nasepeli te, en tout cas Eclipse nde ozwaki mete na vino. Donc ye des fois te ne ayoki ya bode, donc carré yo momona kaka. Donc système mo tata net na film. Donc soki Nzambe mpasi boyoka mpe ndenge tokoimmortaliser na album ya Boa Mabe, Jean-Paul Ilunga, et puis Fiston Poela monument, le jeune boss, yebi Fiston Poela. Donc masolo eza carré, et puis namoni Ceci, c'est déjà des Eclipse. Bon, on yo moko Eclipse, pardon. Bon, bon, pour la prochaine. Voilà, retrouvez-moi déjà prochainement dans un nouveau numéro avec un nouveau invité. Quant à moi, je vous aime beaucoup, je vous kiffe à mort.